opération déjà comme normal azane malamu azosola azoseka donc ya nimosa kufina yete ya nimosa za bien pe akoya akokonte ko tourner ba théâtre ne bokomona ye oh poto yebi eza na groupe ya bana lemba groupe ya bana ya bandal groupe ya bana limité donc boza bino na bino ba groupe ozomona elongi moko zo se répéter na ba gago omona ka oyo babenga na kaka na oyo Sila ma sœur Belvi Kandi ma sœur pardon bozala bonde kona moninga boyokana bino mbali bozala mala bino mbali boyokana ebite yo poza ki parmi bato babengaki na décembre ko zo biloko pa maman Olive tondeni ngai ba fête lekili ngai na miracle mina ndo ba nzamba azokanga wakela kinga onga na cheka mabolongo mikolo nso na sena bondelaka fête lekili na miracle na telaki biso to vivaka na sura banzonzinge na telaki mois décembre mama na comprendre que nzonzinge zo yati donc pour fana no kabo ba bengi ba koti kombo nao ba bengi na tu carte peut to ka soin mo ria ko bela ka bela ko lobaka oh ngana so bela bosu ngabo e basundenge bozoke baka ezo tambola ya nyonso kene ndenge simizala soko beli okay na ngalema ba ko traiter yo okay na agi ba ko traiter yo donc bo pito nyonso ba komi biso na ezali so ki combien okay kono ba ko traiter ba place wana on a continué à soutenir ma bête tant maman bengi biso première dame maman Denise Nyakero na pese mbote eza ma bête na monte batine ba monomba muta bengi yo mais beaucoup ko bomba ma OK le traitement zo bomba ma ah maman Olive mona ngate so ba filmer nga maman Denise mona ngate mais or que ça droit na bino boza ba artiste ya mboka bozo servir mboka boza na droit kanza kubata mwana ba bazo kanza maman Olive azani na idée wana ti ah biso tango tokena kinga kati maman Olive a pesa son conseil alobani albaka soki ba bengi bino partout ba benga bino bokende wana ye monta lobia Bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure à laquelle vous entraînez nous suivre de partout. C'est toujours votre servante Barbine Mongondi, la capucieuse de la presse, Madame Aboupia. La fille qui dérange à la presse, merci à tout le monde. Merci de vous continuer à s'abonner à la José de Londres TV officielle. Vous allez rejoindre d'ici parce que Bisso, tous à cas, on a pour la radio d'actualité, pour nous découvrir la vraie information, pour nous informer Balandina Bisso au Bolingara Bisso partout dans le monde. Tous à Wana, l'actualité est bien, la news est bien, beaucoup de Awa, la José de Londres TV. Voilà, on a un bel artiste à Moka, à Sala, à Signa, donc tous en aïe, Simisé, tout le camp sur la par rapport à l'actualité, aux isolés qui la bison à YouTube. Bonjour Simisé. Oui, bonjour. Boni papa. Qui m'y est allé? Ah, Nicole Belé, hein? Tous allés, Nzamba Zobatela kaka. Nzamba Zobatela, c'est vraiment comme on a. Ngolu na ye kaka biso ndete zobi. Ngolu, tozo mona kaka déjà Nzamba sa makam. Tebité papa Simisé, toza na to koti 2022, tebité 2022 au koti yango ndenge nini par rapport à ndenge makambo ozo kende ba vitesse age yango. Yo koti 2022 ndenge nini. Bon 2022 to Nzamba comme si soit coach yango kitoko vraiment. Tant so coach au monde yango se Nzamba sala ki déjà. To moni yango donc matondo mingi na mfumu Nzambi. Donc, kitoko. Vraiment, kitoko. Tout le monde est au côté 2022. Batebele, babeli, maladie, kili, batuba koufi en désordre. T'habité, n'a pas bino ba comédien. Tout le monde qui peut pas même socha, bah ou tu côté kabiso pe à sonam, au pe à signa qui a sala qui peut m'envoyer mine, n'a pas kaza pe parmi ba icon nabiso bino pe boza. J'espère que boza ba génération mon corps. Et comme nous kolo par rapport il y a liwa et papa nabiso chaba. Bon, question de pose un peu, vient à ce chaba. Tout ça, génération mon côté. Respect à Bango Baza. Baïné. Donc, nous voyons que Kuta Bango. Biso toi qui n'a pas secondo Kuta Bango Bango va vivre na kala. Obi qui a bandi kala ça qui acteur na kata groupe salon. Bandi kala Kuta peut même qui bossa ba pe masu. Bandi oh. Peut-être yébité na performer donc kaza artiste kala ba icône ya ba icône pena. Ya mboko vraiment. Aux pétant ko travailler na ensemble scène à scène. Avant kufa to sali ne bagag. To sali ne bagag sali pas même. Mais colonel qui vient kufa to tourner ngai buyi papa koba makaya to sali bagag biso na ye to sali ba tournage suka. Na ye apeta on ko ki vient kufi et ça là qui bien intégré mais ça inga pas si makasi na motema. Souvenir ni amala motikala na onde bozaki na ye.
souvenir na madame naza nguna ye tozala kozala ne mwa mingi vraiment tozala kozala ne mwa mingi na me pe pa mutu nga mo tokenda pe tosola na bandal na ye na benga eve aka tokuta tokenda tokepe na totamboli souvenir ne bien que ezali penza que aza pona ngai na le teke to kufi mais azala ki vie moko bien et puis azali vie moko amona ki pe ndenge nazokola pe na quartier po aza mwana commune ya Kisasa vraiment aza bien to ane commune mo baba na bango yango yo ya biso awa ponga na botami na commune akini baba na bango yo maluku biso na ngungu na coin donc azaki vie moko na ndenge quartier azalaki vie moko bien azalaki bien penta na ba petit na ba fille azalaki malamu na quartier ndenge quartier côté art azalaki pe bien na bato même ba petit ba bengi azako tourner na bango pona ebi mingi petit mo benga na munga fula yaka vite tourner na benga IPV sha bato kutana pe na vie to tourner na pe petit ona susu gabonais na pese kutombo tampasa donc vraiment vie azaki bien aki un bon terme na bato. Voilà, on a nos Liège, je te salue, notre cameraman derrière la caméra, Yula Boss, Tozawana. Tomé Campé Kostolola, n'habité, na ba groupe na bino ya ba théâtre, beaucoup ma montuna batuna kana bango, eza poani. Ya beng sara on a filmé na e, donc tout le monde a ba bilongi moko et se répéter, beaucoup ma déjà ya batu ya ba groupe. Oyebi ke nzonding moko boye mutoza en tête au sala boye, soki ki ngandi wana ye yo jouer te. Beaucoup ma la ba guerre d'esprit moko boye entre bino, eza poani. Wana penda na oki ngopana na moni penda bakan ezate poto yebi eza na groupe ya bana lemba groupe ya bana ya bandal groupe ya bana limité donc boza bino na bino ba groupe ozomona elongi moko zo se répéter na bagago omona ka oyo babenga na kaka na oyo so omoni oyo c'est que omona pe oyo siko parla ezaka nini bon pona ngana ko ba groupe okabona ezate ponga bana lemba babenga ngai modero abenga na tourna pa na bango ba safari babenga ngai ba serum babenga bana lemba babenga na tourna na bango ba côté ne c'est que ba petit to babenga yo bazali baleki na biso ba misika pe na dans la sa frontière partout ba bengo tourna et puis na ligne ka pata théâtre makasi mutu ça sera ka théâtre na ligne ka bango makasi donc ngai pina ko kabana pa na mona moto pona pona bango so babenga au bénéficiaire na nini na monde en théâtre bando bandi théâtre ti lelo eloko nini ozara souvenir soko vandi obi ya théâtre futanga na eloko bon pona ngai mama na ko bana théâtre na ba section na salle na théâtre na ndenge na banda musala théâtre ngana ko loba boye souvenir nga madame ya théâtre na salle ambiance te au salle ambiance na salle ambiance na makambo théâtre na mbongo théâtre te ke soki ndenge nini ozwi yango te to ndenge nini po tozomona baartiste ebele baokufa ozokata ngai ok vas-y ozokata ngai otinga question falo tikanga na répondre yokati ngai nazoke na réponse na bi souvenir oya ngai na tina théâtre nalobaka ngo mbala mingi les études babi coûte cher po tangisa mwana akotaki na université asi c'est ça jeté mbongo kufa kama eza mbongo ya mbongo mama ya jeté raison pour laquelle quand tu vas ngana tangi te faute na kina ba parenté ngana tangi te muto fukana classe ala kite les études coûtent cher ngabana ngai mbongo na théâtre vima na ko tsanga mina ba classe ya bana na ndako douter na minerval te suba na tuya ka mbongo nini basengi nini ma ne makamo ba benga na ndako linga ngote bana ngaba tangi na tangi bango bazanyi bese misuba sana ISS ko bazo kuna utanga misuba sisaki donc c'est un souvenir nanga malamu ndenge na tangisi bana tamso ko ba ozana lupango te ozana mutuka te tamso te lupango te bana ngande na tangisi bango mama sala nga plaisir makasi kitoko makasi oui ça nga plaisir donc souvenir na yo malamu tikala ngo ozwa na théâtre yango nga na zwa na théâtre bana nga batangi soki na sala ki bongo na tswaki bongo na théâtre tanso be banga batanga te basa ba classe te po mingi bazana ba moyen te bana batangi te bana bazana ngo batame ngalo ko na tswaki na ndako zwa mbongo na zo profiter na otangisa bana batangi basisi ba classe po na nga pene sengo lelo soki nga tala lo muto ko tona na lopango te tona tswelo kote me na bana nga wana ndenge na kotie watana atana kufi na nga lelo na ebike batikala bien na tiki bango bien ndenge batangi na tiki bango bien na mona za basinja ndenge na viva na uta so kutangisa bana na mona za basinja na makambo beli na ndenge batikala grâce à classe ce qui classe bila kuma iko to ce classe bila sala ki boite donc mais souvenir nanga ma bandeko ndeko na ngai yango wana pena na tangisi bana bon ma classe
Vraiment meilleur souvenir na otangisi bana na mbongo ya théâtre yo osaki na otosomba mapango somba mituka mais otangisa quand même bana batika na quelque chose mais comment na lelo ba rumeur des otambola papa na biso Yandimos ou akinde ko se faire soigner libanda ya mboka na nzila ya mama na biso Denise Nyankero to ebité ba rumeur otambola papa Yandimos akufi courage no ko pesa na ye esika pe ko landa biso place azali pour la dengue ba publier déjà qui a koufi pour tout le monde qui a Guimard autant ba publier et les cas qui ba mikoloté to qui sou Guimard a koufi pour internet et tambola bon au monde so ba bandi da ko loba non que koufi to la muka oza souté courage no ko pesa e pour ta mona Yandimos a kufa te akozonga ko ya akokoba ko sala musala ne loko mo esa te kufa te pe na zo na bato bazo ko publier bino bazo publier likambo eza bongo to zo publier ko sela kamuninga kufa ah pardon botika lokwana botika batika Yandimos aza bel et bien vie aza bien place azali aza malama soki sen déjà ça des opérations déjà comme normal aza ne malamu azo seka donc Yandimos akufi na yete Yandimos aza bien pe akoya akokonte ko tourner ba théâtre ne bokomona ye donc eloko esate vraiment comme on a ande toujours mona bana ya papa moko loko oza pe na monde onto meka un peu ko solola Belvina sila bana papa elombe babimanda ku moko mais moi guerre d'esprit morobo entre bango et ça ba fan nde ba osala ke ba guerre et continue entre sila na Belvi to ezanini na kati wana pour sila na Belvi baza bana papa moko babimi et papa elombe parce que ba guerre d'esprit wana papa elombe lo barani par là ba guerre d'esprit qu'on a aucune information pe singai na bato oui ngai nakenaka pa Belvi abenga nga nakena ko tourner tourner apena ba bini ya Belvi abenga mingi na pese ko tumbote place azali Belvi quand tu te salues aussi nakena ko tourner ba guerre d'esprit wana ndengo bina yoki epa ina ndengo lobi mais ngapi na yebi yango te oyo karata mo ba nungu te na yoki ndengo lobi wana te yoki okai pa na ngai na yoki ndengo lobi ke guerre d'esprit sali ko bazaba na tata moko ko moni ndako la kati ce que tanko ebate na ebité donc ce qui guerre d'esprit sali vraiment na ko senga na bango batala papa mokili akela ki biso na kati mo sori kambezali moko ko komikitsa na ye aye abisi moninga ndeko to bonkisa esa malamu te ezo salir vie artistique na biso ta bazaba to bayebani il faut baza boyo ko ni baza bomoko surtout que baza batu ba utesika moko Robe Elombe aza moto po batu mingi bazolo ba papa Elombe azoka ko gérer makambo yango te sila na ebandaki nanu sila na Isil Pechang akoki o gérer te to moni mwa bango moko ba sali ndeti mwa ko gérer yango ale komi souci la na Belvi to ebité ba guerre wana okeza lo kumu ya papa Elombe abimisi bana o lelo so ito otanga bato ba osala fierté ya mboka sila na Belvi baza parmi siko ndeti lelo boui sila na Belvi baza parmi bato ba osala fierté ya mboka to ebité papa Elombe azokoka ko gérer eloko wana te tondeni azokoka yo ndimi petaki ndenge Elombe aza wana apesi bango conseil te akolinga baswanaka akolinga yango te nayebi ke akonseillaki bango conseil pour ça donc pour nanga na conseil na bango bayoka batoli bazo pour nayebi ke Elombe fa te ya bango akolinga baza benemi te akolinga te baza na ba guerre d'esprit wana donc vraiment bandeko Sila ma sœur Belvi Kandi ma sœur pardon bozala bondeko na moninga boyoka na bino mbali bozala mala bino mbali boyoka esika peut-être litsoki makamongo esali boyebi ndenge bandaki bosukisa ngo ranger ngo vraiment na bomoko bozonga malamu eza malamu esengo tanto kutana ka vraiment to sola esala ka bien vraiment na ko sepela basola bazala bien ndenge bazala ka vraiment balongole ko na batala nzambe azali tata na bino azana kanda sepela kana makamona te bobanga ye akosepela te bozala bongo nzambe papa akela ki biso akosepela bongo te bobanga ye boyokana babanga ye bayokana tomoni awa fondation Mama Denise tomoni kuna Mama Olive ekite mata na décembre awa bato belé baleli bakati bango la compétition y compris papa na biso na modero turo babenga ki était to ebité pour qui parmi bato babenga ki na décembre ko zo biloko pa Mama Olive tondeni ngai ba fête lekili ngai na miracle ndeni fête lekili na miracle ba nzamba azokanga wakela kinga onga na cheka mabolongo mikolo nso na sena bondelaka fête lekili na miracle na telaki biso to vivaka na tsoma nzonzinge na telaki mois décembre mama
na comprendre que nzonzinga ezoyate nzonzinga ezoyate musala ezoyate na décembre ngabi otokende wapi au mambo kosokop kaka na décembre wana babenga tenge ezaka babenga ko tourner moi 50 babenga tourner côté moi bagay moi 30 moi nini moi 50 natala boilo côté to comme ba le 20 rien natali bana nanga pona sana bana na bakoko banda soko bananga avant papa na pona ne biso to sombo so bilamba to kanga bebe ozondi makaka mama mena motema obi eloko ezate to comme le 20 maman le 20 il est to comme le 25 eloko te bana iba le 25 ezaka fête ya bana ezaka fête pour na bana mais bana ba fêter te nga bana ba fêter que le 25 te tant le 25 ekoki bana rien na telinga na komo bondela na sengi na sa bondela na binzambe pardon kanisa mata nizuya vraiment papa tala bana baza ya yom to pesa inga bango ndenge bazala bango nyonso bakozala kaka boitala fete ya Noël mbota meleki boye bon oso bakozala ndenge nini papa nazo bondela na mama nanda kosenga pena nzambe mama le 25 le 26 rien rien comme le 27 rien le 30 ponga pena chake espoir pe yana batu to ndenge to kozwa mbongo na musana cha 18 atamo ba code ndenge ya keloko rien to comme le 30 mama le 30 na veille ya nani na bi mama tuninga boni bana bausala kaka boye ma eta nini nasobola so ningana te ata nitenga bi mama nzamba yepi nga madame na nepsa nzamba yepi na bondi nzai mama vraiment bat basona kana mukili basala kama be basala gere mama neso nzamba zali et comme le 30 téléphone nangeleli babenginga baba to satanda ite na satanda ki kutute na idira mutana mona ka telefone lina so verité nzamba so kanga wa mona ba ninga ba so ki mo biloko na kongo sali menga na tel na tabo pa allo simise wala mama ni mama bonane mama te atel nga oui boza wapi ngabi na sana ndako na vandi na bana bo saba ozana mpesa ngabi papa na sala kangote ozana orange ngabi rien aimbo yoka abina to tindira yo mbongo ofete na bana yango na moni tango na telo na mona kango miracle na ndenge ni obiki na okaki somo na bangi nzambe da moni ke nzambe yoka anga ta mama na banga ki nzambe do na falta binanga na bangi nzambe na alba no vérité comme na na moni yango miracle na tango ntima sina nga comprendre na le 30 kabinanga na zo tin lombongo sikoyo okene ko zongo luka ngai zonga biteza na tira mwana mutani mwana pe oyanga mwasa déplacer na ketina petina mwana kwanza basa na kapeti pa do sala zuyanga na tamuta bengo binani nani maître Coco Kaidi Misam maître Coco vraiment papa maître Coco c'était ça mbote vraiment nzamba za no ko bana ko sala no papa vraiment ma mission sala kingai olota ekutu teka ko kanisa makanisi et pesa inga pasi ma mission sala kingai na tala kibana ngai na bakoko na bana ko lela na saki ndina lela mais na moni ki nzamba yoka prière mama tango kana moni ki sala mine kanzanze moko hakuna Mungu kama wewe wewe mtasala nzembo na papa edini po bisoto bana fepa ungaza mwana fepa kwanza mala tangu papa sala kanzembo na utaka kampani na Kisangani akenda kusala kampani sali batu babiki mingi era zonga ngene kisasa aina chwapa la exception nzembo na biso batali boso ba lakisaka biso nzembo wana bana nzai malamu ba yebi makambo na zobake si misazo ba vérité hakuna Mungu kama wewe mama na yemba nzembo na mkolometre kwa sainga mbongo na bi papa maya miso bano bengi olobi pena nzambe ya pambulo abakisa ebele mama na tali na bi nzambe ya solo moko takokai nayo tala nga nazobonda na secret kaka makamanga nazo ebisa ye tala ke ko toucher mutona na satanda ki tena na rien donc nzamba za bona mbongo esa nango ya nzambe donc yo fete ki no bien na nzela te ki oningi mama benga ka ata ba bengi ote lobeli ke mbongo na sombi bana bilamba ba meli banini ezali ke continuer ke leki na bonani na keda ko zo mbongo
bato na babi avie mbongo ekokate to kokangote wana po ekokite na mbongo to na ngwa asko no sala mbongo ko wana milobeli mbongo combien ekokite na kolobate na to témoigner de nzambe ni to saki na zo mbongo ngana ko témoigner de nzambe awa donc maître ko konengo sa wana na ebitene lo bana keimba na moko chikota rompo ngapa na ekuta kuna na ko place babi kena na koti pesa komba bi papa tambozela papa bangabi retrait bata papa ntata ya bengi bambongo yi na jango mama na bandika wana ba papa na iti tangu na ndako na bandika ko tonda nzambe na ye na ndako na bonde nzambe kana bitia kolongola mwa bisoto ngolaka wana mingi babosa na ebele basaka onte do bande konanga ba comédie presse to ba kopesa mbongo vraiment bosa kana bitia kanza nzambe eza ba pesa ta $1000 kanga mutema longola sana biko emona na kebele sata ko saka bate koma komona lokoli bele ana longola sa mbele bu pesa nzambe tala uya sali bele pesa ye pesa nzambe ba pasta basana ba passer basali pesa musala nzambe tinitikata na kisikire pesa ta pasteur ochemo ko na zo miwana e ko to etikali ya yo sana ngonde ngolingi yango mwana na koma ko fete na bana yango na tala kina bi ata mama bengisi yo te mais décembre lekaki nango bien po tomona yi papa modero pa lekaki abi pe bakataki na compétition babengaki ete po azelaki mama benga mama pa benga ete non esa ko kata te donc esa ko ba poni ma bilongi esa pe ko pona te tricage pété esa ko pona te ko kata te maman livre za bien asa mama moko bino bokoma ya bon blo mo C7 azalaka a diaboliser si mise ko benga ete ko benga ete to diaboliser na muta diaboliser na ye ngata kuna mama makamanzo ambasala nga etika ya omona zo témoigner ye na mission na yo na témoigner nzabe pe batu balanda exemple wana bato nikisha kanzambe te nzamba za munene tangu na telinga bi akuna mungu kama wewe tunanga so ilata de kuba engoba mokote akokana yo nzambe olaninga mna mosi ve mefwana na nange mokote akokana nzamba zadite donc yango na bike mama nzambe ayebi biso poto topesa ke mukongo so tali nzambe ayebi yo tala nzamba ayebi maître koko nzambe pe ayebi yo ponga na sengiye akeko toucher donc c'est que nzambe mutati apesi oto na pesa ngai c'est que nzamba ayebi aluki o taluki côté bo taluki ba tumsute bo akeko simba ye apesi ponga na kipe na la lebeso mama na akina ngota lebeso nzamba sali ba pesi ngai on a bi que era nzemo se do baka pamba omitungisa nzamba yebiyo ndeko mitungisa te nzamba yebiyo wana pe nzembo no epso nzembo wana neko tana ibanga bantu ka to mitungisa ka pamba donc bandeko to mitungisa ka te nzamba yebiso emta pesa ka noso to ye asa même bongo to za babi ori argent parti adi donc ezali nzambe donc na fetaki malamu na bana vraiment maître koko kayudi misamu papa nzamba pambola yo opesi ngai mbongo na interete interete. Voilà, merci beaucoup. Pour continuer à s'abonner à José de Londres TV, vous allez jamais dessus parce que Barbie Mungondi Azana, oui, la bino actualité, il y a ça l'effort, il y a recruté sur le terrain, il y a coloqué la bino avoir information pour la quoi informer balandina biso, ou vous pesa biso confiance, ou vous s'abonner, ou vous partager. Ce que dans Bali bosso quoi na lien na biso, ou s'abonner, ou appuyer na cloche de notification chaque fois ba élément na biso bando kota, vous allez la bienvenue, papa similité to zawana, to meka un peu ko solo là, pour to moni lelo awa, ba pesi bino ba carte. Dès que tu rebelles les solos, il y a bloc à décembre, il y avait des gens au bazo qui étaient bamsou ba mirer bamsou souper, ba garder la température na bango. To éviter ndenge maman na biso a pesa bino ba carte. Mais il y a des gens au bazo qui ndé ba mona ke ceux qui maman Olive a le quoi il y a qui n'est pas maman Olive. Ceux qui maman Olive va comprendre que il peut kuna qui n'est pas maman Denise et ça problème. Au moment na bato ba ki ozo ba soin bazo bomba bato mona ki papa masum dernièrement aloba ki on clairement alobi biso toza ba artiste. Muto aza na posa ko sunga biso aya ko sunga biso toza na posa lisungi. Ato moninga pa maman Olive, ato moninga pa maman Denise, bango tout baza ba maman na biso. Et puis yango epekisi te ke mutu muso lingo sunga biso oya ko sunga biso. To ebite meza na bato mususu azo ke nozo traitement alati cache ne ape ba tili biso cache ne komo bombe longi azo milingi ba fula azo banga poso kuna ba monie kuna ba ko écarter. To ebite parlo ko lobani. Bon na ina lo baboya eza komi bomba te
to komi caché donc ba carte ce que ça tozo ki ba carte ya soins de santé maman na be abenyaki bato ah so ngapi babenyaki donc pour fana no ka ba bengi ba ko ti kombo nao babengi na tu carte photo zo ka soins mo ria ko bela ka bela ko lobaka oh ngana so bela bosu ngabo e basundenge bozoke ba kaezo tambola ya nyonso pona ko senga lisundi ezala kate to kene do ndenge simizala so ko beli OK na ngalema ba ko traiter yo OK na âge ba ko traiter yo donc bo pito nyonso ba komi biso na ezali so ki combien OK ko ba ko traiter ba place wana donc ria ko lela ka o lo kana batu ezate bon pona ko twa soutien za mabete tango mama bengi biso première dame mama Denise Nyakero na pese mbote eza mabete na monte batine ba mona muta bengi yo mais beaucoup ko bomba ma OK le traitement zo bomba ma ah maman Oliva mona ngate so ba filmer nga mama Denise mona ngate mais or que za droit na bino boza ba artiste ya mboka bozo servir mboka boza na droit kanza ko bata mona ba bazo kanza mama Oliva zani na idée wana ti ah biso tango tokena kinga kati maman Olivier pesa son conseil alobani alobaka soki ba bengi bino partout ba benga bino bokende wana ye monta lobia alobana biso alba boza ba artiste mama bato azali na problème tezande bato ni ba tia bato nde bazo interpréter en mabe ye moko alobaki vous êtes libre hein tout ça bato yo pesa maman Olivier maman Olivier ça bien abaki partout ba ko be mama bato ana problème te bato ni baso ba ko sema non so maman moni okuna ça problème ye ba kingaka tokende su mwana bato azali na makambo wana maman Olivier azali na makambo wana te abaki partout ba ko benga bino bokende bosa ba artiste nzamba pambola bango nzambe apambola maman Olivier lembe na oya ko sala parce que ngana ko basoki ba pesi pe moninga yo pesi pe na ah c'est pas pour la moninga ezali te ah ngaba benga te na biloba loba non c'est inutile parce que nzamba yebi nzamba so akangi na gauche afungola na droite moninga afungola na droite ngana na ndenge na tandaki na zwaki bombo te donc pesi donc nzamba pambola maman Olive voilà sengi na nzambe apambola pe première dame maman Denise Nyakero oya sala pesi bisofuma ba carte zo traitement azo sauver bat na kufa aso biso na liwa na ba carte to zali boye ya makama molimo mwa ko yiba ngoisa ati ya makama molimo nzambe ba carte ma Denise apesi biso biksi bat musu na liwa mbele ba kufi mais bat ba kufite ba kwa kufa pe le classe ba carte ba jitu ba soin na bo lo biso batama ba keko zo ba soin na ko batama ba biki donc ba tika ko batama o ba zo batama na ba carte on ba pesa biso ntuka bo batama te boza na droit na bino parce que boza ba artiste tout aza na droit sunga bino botika kokosa maman Olive makambo boko na zo ba soin maman Olive sunga kabiso maman na pas sunga biso pe sengi to zo to ko boya te soki pe o ba lobaka nani soki chou na beda chou bengi ngana ko kende so bengi na bona kende ta benga kende zo sina ko kende naza artiste so bengi to artiste boya to kende pe kaka do to ko bata mate to kende to bata mate Nzamba sepeli bongo te Nzamba pambola mama Denise Nyakero la première dame oyo salaki pona biso artiste eza malamu Nzamba pambola pe mama Olive Lembe mais papa si mise oza na kati ya NTPC toza oui nazali pena membre na kati ya NTPC donc cofondateur tango ba créer NTPC bisonde bino nde bozali leme bato mais lelo oza ba voilà grade nous la NTPC nazali comme ça le compte siko to akinga ve mastango bandi to bana ve masomo to akimba le sombo mundu Eric son nom repose un peu Dati Kambala que son nom repose un peu ba to akina bango vinga lufar mais sans souci que son nom repose un peu ba to banda ki on NTPC ozi pena isobe isoba salaki mundu Eric pasaraki ba to belé ba fondateur bokufa bakufa pardon bamiso bakena bakufa ndamona bakei bamiso tozali donc ngana kati ya NTPC na kolongwa kati jamais na sa membre ya NTPC ti na kusomsala théâtre na zaka ka membre ya NTPC voilà bambote na bandeko ba occasion Rolanda émission ya biso bambote na yo na bandeko ba Rolanda émission ya biso na pesi bambote na bato bazolanda bakolanda bolanda ngona sengi Nzamba pambola bino na mabota na bino place bozali boko bakolanda biso penda ziko mondoti mwana mete mondoti mwana yanga ziko mondoti vraiment bambote ya mingi place bozali
Pierre Malongo, Pierre l'architecte international. Bambote place aux alliés vraiment Pierre Malongo. Mbote na Clova de Panama. Clova de Panama, Bambote na place ali Mbote na maman. Mandarine, Clémentine. Bon, je n'ai pas ça été fallu le bâtir, nous le city Valère Mbote vraiment. Voilà. Je de Londres penza Sida Bilele. Bambote a mis une place aux alliés Nzamba pa molo vraiment ya mingi nini. Mana oyo zali ko sala. Nzamba ko to tshona mabondi lima. Nzamba zali donc ndeko na bino simze yeyo na ba chaîne wana vraiment ça n'a été vraiment on a kina ngoko bana bino penda ya ngwana vraiment nzamba pambola bino apambola pe maman ndenge ya émission vraiment. Voilà, merci beaucoup tozakina papa Simizé to mekaki un peu ko sola par rapport à actualité mambozo et la biso na YouTube bande ko na biso bino bato bozu occasion ya kolanda biso bo continuer ko s'abonner pe na JDM MMTV officiel kuna boza politique ya bien ba émission ya bien ba analyse ya bien bo continuer pe ko s'abonner awa na José de Londres TV officiel a pe boza la jamais dessus parce que Barbine Mungondi désormais azawana bo continuer vraiment ko s'abonner so ezamba liboso to na vidéo na biso au s'abonner ou appuyer na cloche de notification chaque fois ba élément na biso bandokota ozala la bienvenue. Merci à notre cameraman derrière la caméra boss Jacques Droma boss honorable Jacques Droma Bambote to pesa Bambote pena Cédric Alema. Voilà, merci beaucoup Cédric Alema, moi aussi je te salue malgré vraiment merci tous continuer qu'on s'abonner qu'on s'abonner Yula Inyam notre cameraman derrière la caméra Borozala vraiment décidé parce que biso to la rabino kaka ba actualité to la rabino kaka ba information et to zala on a pour découvrir ba voir information pour informer bande ko na biso oyo bo pesa biso confiance pour continuer qu'on s'abonner la Journée de Londres TV officiel pour nanga to mona nimbala isima kaka la même numéro. Bye.